Nakopesa stratégie, formule ezaka moko. Papa chéri, papa chéri abenga camarade na ye Werrason, abenga ye asenge pardon ke yaya, makambo oyo façon ezokende ezosopanga, edenga bimisa pati bomonaka le même jour. Pati tomata likolo, tokita na se, moto alibere pati ezaka appel à JBC. Ebongo pardon, bana ye? Par rapport nde bana basengi pardon, mwasi asengi pardon, baconfrère na ye tozoka maître. Kote wana, kote wana. Baconfrère na ye bosangana, boya na maison mère, ata jour arep so wera bongi boye ebele nyonso wana esimba te. Tolinga papa chéri nde abenga. Kote wana. Parce que à l'époque oyo bozalaki ozala mingimingi, soki tocomprendre lokwa mikolo, soki papa chéri moto asindaki Pacho afinga Werrason, mama Pacho. Bon, kotala mpe makambo yango bien, nga na amona, c'est comme si mwa bafruit ebele eza na kati. Tomonaki te, zela, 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 nga aza sincère, nga alobi boye: tomonaki mpe bapi Roger na bato mosusu bazala babenga mpe basurnommer mpe père moko boye, babenge papa sans chéri. Peut-être na bakanda wana mpe bino mpe boniata, peut-être mpe wana eza analyse. Tomonaki koto babenga papa sans chéri, peut-être ki papa sans chéri wana mpe eswaki yango, balobaki bino mpe bato ya koto oyo mpe ozala mikolo. Parce que osengi ke papa chéri abenga moninga na ye Werrason, basolola mbongo, on comprend directement que eza na influence bino likolo. Alors être influence, makambo ezoebele na kini, mais nga nameka kokuna elongo, parce que ntango nazalaki mwa mosika, namonaki mwa makambo na débat na yo ezalaki mingi, yo na ndeko na yo ya Bandal Maki. Nauti komona eloko mo esalami awa, iko ememi nga na lecture, makambo ya héritier, bacharge oyo bato bacharge wana nyonso babosani. Moto alobaki baa bacharge bauti koattaquer moto, bino nyonso ezalaka koattaquer moto. Yo oyamba même Frank Sema, yamba na émission, ozoyebisa Frank na émission, ozomona teke Mike wana ayebi même logo ya chaîne na yo. Tokona kokolakisa nano boreprochaka ye.